na bino bambote bambote na bino su ebele bele bele na bandeko nyonso tu onyonso tu basabona na kati ya la ligne Maravilla TV bambote na bino esika bozwami ba bisu ebele bele na ba sœur na nga na bazalaka ngebu ngebu na ba petite sœur na nga na bazalaka ngebu ngebu na pesi bino ba gros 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 bisu esika bofandi banga ba bino na kosi posante na ba obayebi ngai te na binga mina kombe ya Louisa la ligne la japonaise moi ça montanda boya na polémique banga ba bino ebele ba mituni ki opesi ta obungi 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 na bunga ki te ba misala kaka ba contre temps kaka ndenge za la ba makambo ka bino boyebi o simba koto kende bozonga boetala ka ba tamikie ya mwana sko lelo na ye liboso na bino ya minga kolubila ezate lelo lisolo na bino na ye libino ya kitoko kitoko toujours ka yon azo senga ke bo sabone na kata la lima avila tv bo sabone bo masoro mousous bo kozange pa mousous de bo kozange kande awa e bele merci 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 na ba onye soutou bazo bazo partager ma vidéo merci penza na ba onye soutou ba sabone na kata la lima avila tv nzamba pambo la bino na ebi ke bozo ko bakaka ko partager ma vidéo pour ça la kitoko makasi wanga wa bino et ça la vraiment bien makasi bien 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 voilà li solo na biso ya lelo toyeli awa on est pour peste la bino on est pour bete la bino on est pour peste nous on va goût kandenge senga ka kandenge za la kaka ya minga olobeleza te ba commentaire pe mingi mingi ezate lelo kwa neko ko beta kokoko ne pa ya ba papa le kulutu na ba papa leki lisolo na nga vuma lelo na yeli ya kolobela papa pale kina ba papa kutu pusa na nanu na to solula nanu buena to solula lisolo pena lelo na yeli ezaka ya kolobela ba papa le kina ba papa kutu u ba solula mabe na bana bandeko na bango eza na na fi moko boye mwana tanga kombe eza ta boya kina epinda na tanga na ngaye kombo na ye to yebi epinda très bien fi ana bavanda nga bavanda bavanda ka mama na bavanda papa na bonke bazali me papa le kalinga ki makasi papa le kalinga ki vanga makasi ba umela pena relation makasi na papa le ki na ye ti nzamba ye ko pambola ye pe avoir jakate avoir je ne que ni pe bamboka mesika soko papa le kabenga ka tout le temps tout le temps papa ko tabenga mingi te ale la kutu mingi pe te ke biso boye biso boye biso me papa le kana kam tatunge sa ke mingi mingi eu koko mala ba mama mungu be papa bande ko bela ton papa bande ko bela esenga ki ke fallait ka ninge za ka mwa ba lisungi ka ninge za ka fait utali banda pour ba sunga pour papa za traitement ka ninge za la oh et koma ki jou mususu papa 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 le ka bengi oh te e fo boti na mbongo fo ti na mbongo papa sumbela papa na ba kisi ba ki mbo me ba kisi awa eza cher no se ki nzoka ba kisi eza ki na cherité pona nini kokosa kiso komone za 10 dollars ye kuna zo kokosa kuna za na 30 dollars eza na 35 dollars eza na 20 dollars kaka bongo nzoka bazana bango eh bande koza pasi ya pasi basolo na bona docteur moko boye soki ni asala ka ba fatiga lokuta nyoso tu ona po mwana na ye ya mwasi azana libanda mboka ya omoni aso koti sa ba kisi ba ba fartika lo kuta poka ka ba tindara mbongo na nzoto papa nzoka ba kisi oye azo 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 kino kosomba ezo konkode na nzoto na sante ya papa te ba ndeko bola nda ki motema mabe ya bato na ndeko no moko ndeko na yo moko jeune fille na apesa confiance e pa ya papa le pa ya papa kuluta apesa confiance penza gentil vraiment oyo kakako donc ce qui maman na lobe loko iko ta mwa lokwa maman ko se mais ce qui papa le kwala loba ki ne loko mo a hondi ma so papa ko tapise a lobi ne lo mo bo a hondi ma mbala moko po yana papa na yaza le ki azana na katikati wana papa kuluta za papa le ki paza yaza na na si wana sko papa zo bela izo singa mbongo bandeko bota ki motima be ko te tokomi bota ki motima mabe ko te komi papa le kabenga kaka pardon papa le kabenga kaka oh tinda mbongo beto somba kisi boye batindi tinda mbongo to somba kisi boye batindi
bande ko mwasi papa kufaka te papa kufi tant papa kufi sa moye ko bima ki yo azaki neglige mutabeli baki sa somele ba traitement malonga te mbonga baki sa somele zo simba te na santé no se alobi lobi ka patwa tu maman ko mwana na lobi ndenge nini papa ko ki kobela kaka be putanga na tinda mbongo putanga na sala ka na tinda ka mbongo po na pa ya papa kulut po ba zo soin ya papa bandeko bo kotela kotini kotini tu motema mabe ya makasi boye hein do selo papa kout de maman na ke mais ndenge mwana na kenda azaka na mbongo kota kenda alinga ko sunga bango te atsunga ka bango te don on dira tinda ka mbongo e ne so pa maman na e maman ne ka ndi mutu ndi azaka ka na mbongo maman ne muta bonga maman ne muta so ka mbongo mingi bango bazwa ke loko te nzoka c'est faux mwana na kabolaka mingi mingi kuta tinda mbongo pa papa leke na po ba pesa papa po na santé nzoka bakisi papa leka zoki ndeko somba ezo concorder na santé a papa te ezo concorder te na santé papa ti eko sala ke papa kufi tant papa kufi eko benda batamba ba bengani mama na bango na lopango ba bengani mama na lopango ba bengana leki na bango pe ya mwasi na moko a mobile po ba bosa ki ka misato esinga ki ke tu eko ba eko fanda mama na zi bisaka esinga ki fo bazonga mboka ba ke na mboka na bango esinga ba bandai ko vanda kuna mbala moko ba papa kulutu na bangwana bazu lopango bateki ka bazu lopango bateki bati bapesi mama na mbongo ndamu na maboko akende ko debrouiller na vi na ye ka ndenge zala kaka te oza lopango ndeko na biso ndenge za wana kutu bakosi kosi ok ndenge za na bafama papa mususu bayeki bayebi ke lopango o eza lopango a fami ezaka ya ye moko te efoto te kango to kabula mbongo no seke ndenge za na yo fuka na samisaka ozonga mboka epo otika na lopango o soki to teke wa makamu na sebongi toko benga yo kamsa toko lukelo plas mususu yo ke noko vanda na bana o mibale po ya na bango ya mwasi deja za la na poto. Ah mama lobi po meza te mtamemenga ana kishasa eza mobali pesa da kei na ye likambute po pesa nga kasi mbonga transport nazonga nga na mboka na ngai mama kangisi bisaka pe na bane wo azongi mboka tanga azongi mboka bande ko basi na zoisa bino oh no babenga kate batala kate bleki bambula bino mbo yebi conducteur ya ba Congo mama fa kende ti na fa bi manan li banda moke kote ba kamne minene za bino mo boye o ba yebi kondisa mboka nenge za la ba yebi pou mama benga mwana jeune fille na ye ki mama biso to za butona vi o tona vi ko ya mboka ya sika mwa tindela mama mbongo ezate ki abanozo azwa mbongo azwa ndaku abando kufutela donc esimbate mama zungi mboka tanga zongi mboka e aluki li mero moko boye oye bande ko leka direct po bando solo la air nyoso na mwana na jeune fille na ye po bando ko yeba ndenge ni makambo ngezo kendela na makambo ka po senga mama zo ndaku po bando fudira po baza na bana oya meke bande ko papa kulutu ko benga kokosa o kutu tozabu to comme na niveau auto comme na niveau auto comme na niveau oyo pona nyesu nyesu tona lokuta poka ka jeune fina a la ka bien na bango tinda ka mbongo bango balia kaka balia kaka bazui mama na babengani na mboka mama na zongi jeune fille wana alobi mama na nga za wapi mama na nga za wapi bino bozi bo bengani mama siko poka bozo benga ka ngai ona na ebisi biloko to bengani mama te totindi mama kena na mboka atanda zala na nokuna ti tozoni to teka lopango to kabuli mbongo to kosombele ndambu lopango ndambu atianda kota ya manzanza comme ça fanda na balek ne to bengani ete nzoka lokuta babengani mama na ndenga mayele o te yo poko sunga mama na yo to dosu mbi deja grand fille mboka musika na longwe na onyata mingi te papa leki papa kulutu mboka oyo nano yate oyebite mboka mupa eza pasi mboka mupaya eza pasi mboka oyo eza ya yote bondi bande kuna biso o votikala na Congo bande kuna biso o bozana ba pays mususu o ezana na difficulté ya o vivre
Boka nzaka te soki muta bimi libanda mboka nda za bien. Boka nzaka te soki muta bimi libanda mboka nde abongi na vi. Akoza bo mengonyo spi mboka na tinde liyo place oza place oza na difficulté. Eza se faux. Boka nzaka abongo te. Boka nzaka abongo te. Tongo muta la kisi deja asali la sacrifice azo tinde la jan. Parents na yé deja ata 10 dollars apam, ata 50 dollars apam. Attends, c'est un peu comme le président d'un bon et belé. Ils ont déjà sacrifié sa sali. Ils ont été battus des binons bons, binons bozo, bozo, nyoko, bozo, quand ça qu'est le grand tatikali dans le belé, bozo, quand il s'est belé, belé dans mon tour, nabino. Bon, le cas passe à mon tour, jeune fille, ou à boye, puis passe, jeune fille, n'a zone, ou à boye, puis passe, frère, n'a zone, ou à te, pour à canisse, fils, attend 10 dollars à pamba à canisse, là, aux uns et six kawana. Mettons mon ingazui sacrifice à la tinde liombon. Lucana comme kako debouyen ango. Lucana kosana moi quelque chose pose à la bien ango. Poko quand c'était le roi tinde linga boe, a tikali na moussousou, son a singe li sous ou le kiwan a o tinde la ango sous na facilité. Non, c'est faux. C'est faux. Eza ma b. Ba caractère wan eza ma b. Ba papa le ki bo sunga nan, ezate ke mwa na ndeko na yo, oyo boko late, oyo tangisate, oyo sombela ni ata kaye, ni ata polo, pamba ni ata jipa kilote, ata pantalon moko, abomba nzoto. Lobi lobi soka koli, oloko miko bimisa miso, kon bimisa fuvwa po na ye. Non, non, eza bongo te, eza bongo te bo tika ba karater wana na biso ba friken. Ce qui est zali ba opesa yo ezoto ba no ko kota ki muyibi na kati eloko o ezana mo tout ezana mo 5 dollars yo zo ko c'est ça 20 dollars eza 10 dollars non biso na afrique za tam so keteka oketeka ozimo mo kibulia na ndaku mo mkino petika lipo na lobby me na ba pe mo so sute na ba pe mo so ba va na musala so ko zimo mbo mo na tam so les 30 ti les 30 na kuna. Il faut foutre au somba, au salabou, bon, on tika nan weza wapi. Mais son mouta sali quand même, sacrifice à tinde le 50 dollars, tinde le 100 dollars ndeko. Surtout dans le moment où tu as l'excès à la corona, oyo. Eza facilité. Il faut vraiment le banzambe, merci, pambola ye. Eza to kota ki mouyibi na kati, eza to kota ki lokuta na kati, eko sala nan woye loko te ko change nan woye vite. Il y a beaucoup de gens qui ont freiné vie place au Fandi. Ils ont freiné. Ils ont freiné les bananes à leur propre. Ils ont freiné les bananes à leur moko. Tant que nous avons des gens qui ont la vie, c'est pas là. Ils ont des gens qui ont été maman à Kati. Ils ont des gens qui ont été maman à Kati. Ils ont des gens qui ont été maman à Kati. Ndeso lobi mabende salini. Toso ko bengi butu mo inde salini. Ndazi bo menga pesi yo. Ozo kanisa mabe papa. Ozo kanisa mabe mama. Mama leki. Mama nazo lobi la pena ba papa leki na ba papa kulutu na ba ma leki ba oba boko la kabana ba. Mwana oyo boko la te. Akoline ka abu. Ton oyo kika ki abong. Akoma kutu boe. Abala kutu plasti boe. Alozi ki mote mama boko tina kati. Alozi ki motema ya ketu o lati na vina yo. Eza ma be. Ba papa le ki bo change. Ba papa le ko ba benga kabana na bango butu mo enyoso mbongo. Enyoso lokuta. Eza ma be. Ta la fi a père de papa na ye lokola lokuta. Nya soutona pour mama za mouta téléphone te, mama za mouta ba réseaux sociaux te, nya soutona pour mama ki pané ba makamu sou sou te. Bo bomisi papa mba, bino mouta bo tika, li bo zalabye bo kadre ba nango. Bana bako la pa lez, nza mba pamoli ya jeni fi moko se abimi. Ya mi balena ba tika, li bo bongisa ba ngo ba zalabye. Bo bongisa ba ngo ba zalabye. Izate bo ndo kosaka, tinda boye, mboka mpaya muta yesika. Muta voyaje sika. Ako madako tinda bambongwe belebele. Asi ango wapi, bozo tinda mtu wake kosaki ndumba tuwa yiba. Bozo tinda mtu pa kende kos kroketo nini. Se fo. Se fo.
bande qu'on a biso africain beau changer bande qu'on a biso ba congolais beau changer ba papa leki ba pa kulu to beau changer ba caractère en ezama b ezama b o ezama b o ezama b ezama b ezama b zo mo na ndeko na yo lokola ka lokwa mono yo moboti mais zato la ksa kimoyibi nyoso na enyoso lokola mo na ndeko na nga edaka ka papa na ye edaka mama na ye nga eda nga ite kam sa zo kokani mbongo ya malonga za na nga ko pesa yo pesa ya pesa ye kuna zengo wapi azengo wapi kam sa saka na wana tout ça ça kana wana mais bozo ye ba nyoso tu wana te bozo ye ba nyoso tu wana te kaka kimote mama bi bozo te liboso ka vision ka mbongo tellement boyo ki ke akenda ki angola akenda ki food district akenda ki poto akenda ki bwe bugumi ko benga ka benga ka benga ka benga ka tinda ka mbongo tinda ka mbongo mutazo bela ya loba vete fongola motema na yo papa loba vérité ki mutazo be so pou mutazo bela ya solo vraiment siko bino bozo stenga bambongo moko o mutazana ngote siko na minute wana estenga bambongo moko ebele bele mutazana ngote muta kokufa ubi to sobe mutazo bela ne pe fièvre moko ya normal boko simbele pe kama kisimo no mais bi volimo grave zan wono le na ngo bambongo bata milai milai. C'est faux. Et ça m'a bé. Pour que bato ba senga ba bon au mona ba papa o bandeko o ba soufata na bana na te. Quand ba sa ki mikio, surtout ba no bazala ka mo coupé to boko ba kanga na ba kanga bando ki na facilité. Ba jeune fille bazala ka mo jeep a commission le roi singlé azo pour bomba nzoto. Maman mbon ya rotang se zate mbon ko lat se zate. Ba fina ba finga ma ba ndumba ba wana ba pafuka ba tali boso ba bana mibala na balata ba pantalon toboka ba na vie moka difficulté ba wana ba pafuka ba tali boso lobi lobi papa kuluta bimisi misu mama le ka fungoli munoko tata papa le kikuna fungoli munoko lobi lobi komo bi ngai ngainde kuna e na te toboyi ndeka tokomika na ba telefone ba ndoki nyoso si tokomi na nyoso na vitesse te tout ce qu'il y a, c'est bien. Quand on a posé le coup, on a dit calme, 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 on a dit calme. Bien sûr, le bambou n'a pas mon côté. Papa n'a pas de réserve pour ta costinga, mais papa n'a pas de réserve au singaté. Papa n'a pas de réserve au singaté. Azo singa, n'a ketu. N'a mon thème, ma ma bé. N'a kanda na mon thème. Mais yemo kozana bana. Mais yemo kopeza pina ou a yemo pina poche. Ya mouke peza na poche. Ma linka ka o kaka mwana ndekona. A ndeka yoka yiki. Ndekona nga mwana na tindela ki yike ke chose. Donc yepe ba tindela ye. Et comme le cas concurrence. Non. Ils ont la bonne côté. Ils ont la bonne côté. Botte, na suki na nga na na eka kolobe la ba o ba zara mi te mama be. Ba papa le ka mi te mama be. Ba zara mi te mama be. Ba papa kouta mi te mama be. Ba o ba zara kambana ndekone ba koufi a bengani ba ona lopan. Ba na ndekone ba o soufri plasa na zota la ba ona musika. Lobi lobi so ba koli aliba yo na kumu koyoko bimake onga ikutu boy mwana ndeko nanga za alibana mboko ozo kosa ndeko na zo bela benga bandeko na ndenga bien loba pena ke verite kende ko na zo bela botinda boy et preuve pe le to koma na ba telefone tindela nga photo na mona santé na ndenge komi ponga mona na yo kaye et komi ba raison ba tinde ko koma na niveau kufi. Likolo nini bakis oyozo bakisa ba pri wana tikala ko melangote atikala ko melangote mabe mbote na suki na ngana waza matu ya koyoka bande bo partager ba video bo s'abonner na kata la ligne Maravilia TV kuna masola kitoko eza kuna makamba malamu eza kuna bo pesa nga chance bo zala jamais desi kande na sola na bino toujours ya minga olobeleza ti musala ndeza plasa maloba. Bon partager ma vidéo et que ça la kitoko makasi na ndeko na bino na ke na pa mususi na suki kandi awa.
vous abonner, vous like, vous savez commentaire et ça l'a bien ma casse. Mbote na suki na ngana ba bisu wana tukutani mbala ya sima ba bisu bye.